Kilongo TV. Kilongo, Kilongo TV. Bon s'abonner. Ebele. Mikolo, solingi o s'abonner. Obetika point point point. Kilongo TV. Kilongo TV. Bobeto be bokoto be na YouTube. Bobeto be Kilongo TV. Po Kilongo TV. Boko mona maijani. Oh Kilongo TV, Kilongo TV, sene moko ebotami. Kilongo TV, boko mona makambu ya minene, minene, minene mpo. Yasa akaba viko le kabatunyoso. Kilongo TV. Muni, muni kamu de kapu matamu.
Eh bien voilà, mesdames, messieurs, fidèles de Kilongo TV, bonjour et bienvenue dans votre émission Télé Surprise. On est aujourd'hui dimanche, nous, après les cultes, on est venu surprendre nos amis de l'orphelinat Amiban. Vous voyez la joie dans le figure de ces enfants, ça nous fait du bien. On est là avec Pasteur Kos, on va parler avec nos amis. Bonjour les enfants. Bonjour. Ça va? Ça va bien. T'en as mois de mars, vous voyez bi? Oui. L'obi le quantième? Le 8 mars. C'est Nini? Journée internationale de la femme. Journée de la femme, Kolaba maman, n'est-ce pas? Bisolo le 7, Tobito ya awa. Et ça, ba maman, moko ba na Canada. Ba kanta ibino, ba bito mi mebno bi loko. Ya onto mi mebino, ba karton ba lobo omona. L'autre sombi, maman Sandra, tu as gagné à Bozo Baye. Quand tu n'es pas à Bikendo, mais là, tu as gagné à la logo de Golia. Il y a un moment où tu es le dimanche avant le 8 mars, tu es bito ya awa. Bilo au Canada, tu es le pays Nango. Maman, tu es au Canada, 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 et n'évitez surtout au fond non ah ouais na suka tant au sambe to bon la pepo na ba un problème nous ba na ngo nzambe mtope sa solution n'est-ce pas. Amen. Merci beaucoup. Voilà, avant au fond là to le ba to fond là nan to le ba na nu to ba ni pa na obi ni ne ba mama ba kanti. Merci maman, oh, batine le biso bilo konza ma pambo la bango, apesa bango lisu koleka, ba lemba biso te ba, nzama bakise la bango lisu su mbongo, pona ba ya kosunga bofele, na komo na Yesu, amen. Yetele maboko! Yo komo na? Jos. Nani? Jos. Jos, yo bini de tuyota bino. La vie, merci, nzama pambo la bino, apesa bino mtuka, bo... Bon, Nebde l'icolo est à bout et au bout. Ah. Je suis un bélier, ça va se faire un bélier comme ça au fond là. Voilà, bah faut enlever mon carton mon corps. Ah ouais bah faut enlever mon adin. Ah et on a qu'à dissous bah quand ils sous sachet. Yoka, faut bah faut enlever sachet. Ya nanga, efe ya
solo. Eya Yesu, ya ya nanga moko. Esengote. Omoni soki to lobi ke
boya to ponde la pona ba parabi pona awa boya to landawa awa mbalebele to lobaka bola muka lelo ezalaki komba po bokende kodim bobosa na pende boza kosala boke pa papa de la foi kaka ko landa bino kaka na sima sima omoni parabi abwaki sabino yena zotu na bino te solivia naza kote ese parabi abwaki sabino ese batu oyo bazali na Canada babwaki sibino baza ko landa bino tango nyonso ifoto tiaka bango na nini eritie tango nyonso esengeli Moïse azwi sapato omoni Moïse azwi sapato te ekokaye omoni tobeti ezalakina pasi akokende na eglise po le papa na ye epai atiaki ezalaki te me tala kaka papa rabi nzambe asimbi na pasteur asimbi pasteur kosi bomoni pasteur kosi tomonaka ye na tentede na asape tomonaka ye na tente na le bon samaritain mpe tomonaka ye mpe na pasteur de la foi basapate mosu eza na kati ya na ya bebe tala ya kasia sikoyo tobondela babeta sumu nanga bwaka sumu elowo moko tobondela tobondela te tobondela tobondela te mama Marie tobondela biso nyonso tobondela kilote na yo ekomonana pantalon na yo ekomonana soki ozosala bisalasala pantalon na yo ekolimwa ekomonana te okobanda kolela tokoyeba ke moto oyo abondelaki bien te ye wana epol tozoloba meyo kuna ozotala esika tobondema mari na pasteur kosi tolanda losambo elongo Yesu alinganga
Yesu alinganga, Yesu alinganga. Alleluia, oh, oh, Yesu alinganga. Alleluia, oh, Yesu alinganga. Amen. Basenga kinde lo sambwe uta vraiment pas na bino parce que na biso si to sambela ki. Baba etombo ko pesa koliwana boye bisa ba responsable orphelinat pe bana ba sambela ndi pona biso. Biso to sambela ki pona bango. Basenga na confesse nzambe ndenge mukana na déconnect chapitre 20 verset 20 lobito se confie pas nzambe to za la fermi pa basenga to longa to sambela ki. Ba longa mais banga pe ba yo ka cria orphelin. Natina na bango et je crois que nzambe akosala to bi mama ngote menza mende mtayebi ya to semble pour mama biso azana Canada précisément na Québec nzamba lola a visiter bon na suka na repesa mikwe pa mama Marie yenda ko clôturer bo biso na za a wato su na moni ba vidéo ba ndeko ba yaka ba ndeko Belvi ba Jones ba yaka boye na za na sengo parce que mon collègue bosso groupe le bon samarité to kendo au fina mama Marie ngai ndem na ndeko ko découvrir ngo kuna na ki pombo. Donc, bato nyoso bayakaka. Bato nyoso bayaka rotala bino na nzela, groupe le bon samanté yakaka, li pambo na ngapi za na kati wana. Parce que ndamba mona succès muto la kisa ki to ki ndi place na ngai. Donc, ba musu bino pe we bi ngote ya. Lelo boye ba ngo lelo, de zaki nga muto na zaki chargé ko luka orphelinat. Ndé to yaki wana. Et à chaque fois bato yo visiter bino na mona ka lipambo na ngapi za li konti na ngapi sa nini ezali. Amen. To kanga so miso to sambela pona mama na biso pe libota na yebaza na Canada précisément na Québec nzamba lola a visiter mama na biso to boni na komone so ki so lelo ya nzambe ya makoki nyoso nzamba lola to zondi ma nzambe na losambo oyo to zo sala elongo na bana pe ba responsable of pelina nzambo zo ka peso ya na biso. Merci Nzambe à ma coquille nyoso. Merci Nzambe au le kili kona nyoso. Alléluia Jésus. Lokumu kembo ezonge pa na yo. Nzambe à ma coquille nyoso. Tika Nzambe au pambola mama na biso pe di botani mobimba. Visitez bango. Yo desala yano ya mituna na bango nyoso. Na kombo na Yesu Kristo Nazareth. Alléluia. Yo kapoto sukisa. Nangato sambela pona fondation Rabbi Mavinga pe chaîne biso kilongo TV o ezali pamboli pona ba orphelina pona ba demini pona ba tonyo sbazana pass to sambela pona fondation Rabbi Mavinga to tika papa Rabbi Mavinga na bokanza mbe to sambela pona pasteur kospona ndeko nata pona ndeko bodik bandeko nso bazo composer fondation Rabbi Mavinga même bazali banda mboka nzamba lola apambola bango pe chaîne biso kilongo TV to bonde na komone so haleluya nzambo yo kakali bondeli ya bana na yo. Tika opambola kilongo TV opambola ndeko nabiso Rabbi pe fondation Rabbi Mavinga pambola kosi pambola nata pambola bandeko nyoso tika nzamba makoki nyoso osala ya kukamwa na kombo na Yesu. Alleluia. Merci Seigneur. Papa pambola bango. Tokangi miso biso nyoso moto atalate. Moto akotala amona na kaka na Nzambe. Éternel Dieu, trois fois saint, papa. Papa, yo zali Nzambe obombaka esengwa bitike. Pe ofongola kango na tango yo lingi. Papa na lola. To pesa ba mama oyo nini to za ne lokote biso ndor felina esengo na biso soki yo tindi korbo moko lelo na nzela ya pasteur Kosi pe papa Mavinga fondation Eternel Dieu trois fois saint otinde li biso esengo na tango yo to linga to za na distraction mususu me lokola koli ya ba mama ya Quebec e komi awa. Lokola papa Mavinga yambaki yango na pasteur Kosi elongo na bandeko mususu Eternel Dieu eye awa talatango yo to zongi lisusu liboso na yo papa eclipse ya lola bomengo ya lola ekita epai ya bandeko nyonso oyo bazali ko contribuer pona esengo ya felin
Jésus ko bosana ba maman ote papa. Kamisa bangolo kolo kamisi o pese sengwe pa maman Élisée. Oh Jésus. Moi so ba cholaka. Tant wa kanisa gina mobali na yete to kene to pesa ka borfelin. Ata sak moko loso na sak sanza papa. Le lo maman Élisée o ya sala ki 12 ans bazo chola. A komi maman. Le lenge moko na ba ndeko na biso ya Québec na ba fondation ma vinga pe papa kosi pe papa na, na papa de la foi éternel Dieu 3 fois 5 bosa na bangote na suki sami na kondima ete nkolo yo zali nzambe oyo yoka ka kri ya borfelin et pe oya no lango na tiko tak oh Jésus-Christ de Nazareth. Ngayo yo na bela ki ete nkolo na zakine likia lisusu tena koma ki lokola mokokoli ya voka na kati ya musuni ya voka meuzongisi makolo na nga nzoto na nga eserelie na sukisa mina kondima ete papa yo kopambola poko sala ya minene eternel na kati ya ba onyoso bazotondisa na posa ya koyako sunga bofelin oyo ya biso papa na bikamu ozanzambe koteka belenza tikete koyana bango ya ezalaki na maboko na yo ko songa na bango pe etambolisa makaka na yo o nyonso ko tia libaku na nzela ete etante bango papa na nga kombo na yeza ko kata na lokolo na kombo na Yesu to lobi oui le bonheur et la grâce m'accompagneront tous les jours de ma vie et j'habiterai dans la maison de l'Éternel jusqu'à la fin de mes jours. Amen. Merci maman. Merci Nzamba Pambola Bisso. Tout me viendra le secours. Nzamba Pambola, Nzamba Zana Bisso. Nous ça auto limba osala ngote, nous faisons ça pour la joie de nos enfants, que le bon Dieu puisse encore venir. Comme nous dit la Bible, la religion pure s'attache devant Dieu. Notre Père consiste à visiter les orphelins et les veuves dans leurs afflictions. Surtout, pasteur, quoi, c'est comme Nabjan Souka, n'invitez au Golobani. Merci, Papa Rabbi. Nous avons malheureusement sur le coup, on a perçu bien cette opportunité. Oyo, tu sais, on a toujours pas battu le remis ça. Et tu vas au coin qu'on contribue un peu. Na musala auto salaka, nandela ressemble la pour Nabi sur le Kalibosso. Yami balé, nandela. Il y a qu'on partage mes missions Oyo. Il y a mis ça tous ali. Il y a peu sur le tiers le beau qu'on accompagne fondation. Tomoni Cartouti Québec. Mais maman a bien sopé accompagné. Maman Sandra accompagné Nabilo Carolia. Nous avons pas mal de pays fondation. Rabbi va venir te exécuter et te exécuter dans ordre. Oui, peu ça mille bien sûr qu'on assister. Collègue Jacques chapitre 1 verset 27. Tu es qu'on rende visite. Si c'est partager image oyo et rosala bien mingi sunga pe lokola bato rosala bien mingi différence ezali ke to kataka carton na miso ya caméra mukinya se monaka nzamba pambola ba mama na biso nyoso mama Sandra pambola mama biso na Québec apambola bino apambola mama Marie na kadre mabana apambola fondation Rabbi Mavinga apambola nyoso ba pesa biso confiance biso tozaka na conscience da bato so pesa biso confiance tozana na conscience da tozana na conscience ya musala oyo tozo sala nzamba lola pambola bino papa Michel Bombele na Canada to peso mboti na mama toza vendredi oyo so to ko changer d'été vendredi toza ba mama veuve na ba mama veuve na na cadre moko réception moko to sa communion fraternelle ba mama veuve o to ko zana bango ensemble to ko lia na bango ensemble moi musique acoustique et ko beta ba mama ba sepela pe ensemble na biso toko kabula otoko mona nango yango de konyoso oyo sepe na likanisi oyo sepe ko soutenir activité oto za nango vendredi ka oyo na ba mama veve soki o tie le boko na yo na poche pona ko tinda quelque chose monga mkeza rate monga beleza rate monga nyo c'est ça mbongo et o sala quelque chose nzamba o sanga te ko pambola yo parce que terre oto zo la kisabiso terre o biso mo zo lona terre o ba la kisaka biso papa papa na biso nzamba pambola pasteur de la foi la kisabiso makamba ko pesa ebele. Et les lots, ils ont fait la paix, ma vie est belle, témoignage Zali.
calamité. Nous avons la pambo la bisou. Merci Pasteur Kossi, merci et pas Ndeko Baudric Mayata, merci beaucoup Nathan Kifuta, comme nous avons su qu'il soit absent à l'élo. Merci et pas à Papa FB International, Fiston Bastende, Oazoti Kabisote, Papa Nabso Fioti Homo, Motema Mama Bibichu Homo, merci et pas Nayo, merci Mame Milin Zemba, merci Kouago Belisha, merci Nabatnios pour soutenir Orphelin, Veuve, Domini, vraiment Atako, décourage mes alibos. Découragé, t'es au coup, comme ça là où coller sous ma si à Nazareth à Otika Bissoté. Gagomo qui est n'a rien à l'eau. Ah, y'a des jours le baguit. Y'a au loup. Y'a des jours le baguit. Nicole à l'eau. Marinette. Merci, Nabatignon, ça au bâtiment de l'Ibsoblo, Kondamba Pambo, Labino, Abaki, c'est Labino, O Zangi, Bobo, ça n'a pas bisoté, Nzamba, Ape, Sabino, Isus, ma coquille à Kosunga, Bao, Pébazan, Aposa Kosunga, Mbon, Isate, Nzamba, Ape, Sabino, Mbon, Bao, Pébazan, Mbon, Memote, ma Kosunga, Isate, Nzamba, Ape, Sabino, Mote, ma Kosunga, Bobo, ça n'a bisoté. Merci beaucoup, Marilette. Bon, bisous à Tigui, au revoir! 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 Allez, au revoir! Maman Marie Botiga, la bien! Zambaza, la bino! Au revoir! Au revoir! Le business a ses idées, FB International Agence a ses abonnés. Le fret Europe, RDC, a retrouvé son identité. Pour l'envoi de vos colis, bagages, véhicules et autres, courrier express à destination Kinshasa RDC, une seule agence, FB International. FB Business, et pas fils de ma scène, à un abîme pour ton année. Marine à cette année. Marine à cette année, c'est là où j'explique. Allô? Maringa Septande, FB International. Na Kasavubu, elle dit la question de Kasavubu. Ça va sauter na Kasavubu na Maringa wana. La sécurité de vos bagages sont assurées en un voyage rapide et à bon port, quelle que soit la quantité. Du déposage jusqu'à l'entreposage, FB International assure comme jamais. Alors jamais. Nous organisons des frettes aériennes et maritimes. Awana FB International Business. Pour plus de contacts, International, FB International, FB International, FB International, FB International, Balobi Kunande Masolo Yakati, Mosusu, Olela. Mais FB International, il y a mon image solo. Kilongo TV. Kilongo TV. Bon abonné. Eh bien. Mikolo, solingi os abonné. Obetika point point point. Kilongo TV. Kilongo TV. Bobé Tobé, Boko Tobé, na YouTube, Bobé Tobé, Kilongo TV. Po Kilongo TV, Boko Mona Maïdjane. Oh Kilongo TV, Kilongo TV, Sene Moko Ebotami. Kilongo TV, Boko Mona Makambuya, Minene, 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 Po, Yasa Kabaviko, le Kabatnios. Kilongo TV.